Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom. Apesi bino mbote belé. Shalom, Nzamba pambola bino. Tokutani sumukola lelo. Toyesu ko remercier Nzambe. Akutani sibiso mukola lelo. Tobuzo Nzamba zo lokumu. Merci Seigneur. Tokumisiye. Eza mwa kala. Bon mwa ngana apparaître les sous na live. Pour la exhortation. Désolé mon problème technique, mais pour le moment, ils ont continué dans le cas, mais pour le moment, tout changer car façon de salaire. Donc, Nzamba zolo komo. Na kumisi Nzambe, to kumisi Nzambe, lelo su to kutani, de to kutani biso na bino. To ye na biso na ye na elo kama kasite. Na ye kombo na ngai biso bino boyebi kombo na nga Angel. Kombo na nga Angel, Angel Kabongo. Na sala émission na nga tango ekoki. Tango ekoki est intitulé na Jean 4:23. Jean 4:23. L'heure vient, elle est déjà venir, que les vrais adorateurs adoreront les dieux en esprit et en vérité. Donc on a tango balobi tango ekoki. Ba sambeli ya solo ba ko sambela Nzambe na bo solo pe na kontima. Donc biso nyonso tu to yebi na biso to tango na biso ekoki. Muto na muto mona ke tango na ekoki. Tango tozolo ba tango ekoki, mutu no so comprendre que tango na ye ekoki, to umeli mingi. Soko lela ki mingi, malade tungisa ki yo mingi. Tango ekoki, ozwa kimia, délivrance pe kota na nzoto, kolela pe sila, kosekezo esika, tango ekoki. Tango ekoki, to lata casque ya sali. Tango ekoki, to lata ceinture ya vérité. Ya parole de Dieu. Tango ekoki, tout ta sandale, ya zèle évangile. Tango ekoki, tango l'air ekokaki, anazwaki Samuel. Tango l'air ekokaki, bana Israël babimaki na Egypte. Tango siko pe koki, ngai na yo, eloko ezotungisa biso, etika biso libre. Maladi ezotungisa biso ngana o tango ekoki. Tozwa guérison. Guérison ezesika. Tango ekoki. Ba question na biso. Ils ont réponse. Tango ekoki. Ba problème na biso. Ils ont solution. Tango na yo pe ekoki. Tango na nga pe ekoki. Totika kolela. Tango na biso ekoki ko seka ezo esika. Mwana Nzamba lela ate. Mwana Nzamba azo esengo. Zwa esengo. Esengo za la partage na yo. La joie et ça partage ya mwana Nzambe. Mon tunyo soza na présence Nzambe. Mwana nyos o abengami mwana Nzambe. Faza mute sengo. To longola kolela na vie to leli mingi. Lelo soto kutani lisusu na lebi tango ekoki. Émission nga thème nango eza tango ekoki. Donc mutu nyonso ngai na yo tango na biso ekoki. O to koka ko sala te. To sala. Oyo pe etungisi biso. Ah, comme tango to se libérer na yango. Tango ekoki. To dans ko pesa Nzambe to pesa na no prière to mitika na maboka Nzambe to tika ne na biso lelo ya journal lelo thème na biso eza sur le pardon. Ya on to yo ko mitika na maboka Nzambe to tika partage lelo exhortation na maboka Nzambe. Merci Seigneur Jésus Nzambe so to komine siko yo ndo sangisi biso ya solo Nzambe kolo na commission na sanjelo na élevé kombo na olisusu na o nyonso siko sala kati na bomo na biso kolo to lala kiloko abati bakozo nga suna bomo ite yo olamusi biso pesi biso makasi na tango tokuta na so elongo na bandeko na biso na tango bandeko na nga na tango o na live tozo sala ya solo Nzambe zo contrôle siko zo contrôle ya ces conférences audience zo contrôle oyo ko bima na monoko na nga kolo ezala oyo ko béni peuple de Dieu kasi ezala oyo kolo na ngai papa muto na muto ozwa part na ngai pe lokola na zwa part na kombo na yo kolo na mitiki na maboko na yo nazala instrument pamba yo utiliser nga pona ko béni peuple de Dieu. Nous te prions ainsi. Amen. Merci na tango oyo to bitem na biso za sur le pardon. So moninga na liboso na bino en tout cas ezaka supplication de toloba. Pardon ezali temoreza munene balobela ngo ebele na Bible. Mais biso so inga na yeto yoko zoka muke ya muke kaka. Nazolo ba pardon
pour nous les chrétiens. Dans l'église de Dieu, dans la communauté, partout, pardon, il faut la monnaie courante à biso. Et si ka penda pour ngai, c'est longa. Et si ka penda pardon, o ekoki ko la monnaie courante, c'est à l'église de Dieu, à l'église locale. Mais contrairement, et si ka vraiment pardon et renyakate, et ça na église. Donc pour ça na mukie to zo nini na biso, lecture na biso na livre ya na Genèse. To kende ka toujours na Genèse. To définir non pardon, to le bana nous pardon. Pardon dans l'Ancien Testament, pardon, il y a 3 mots en hébreu. 3 mots hébreux sont utilisés pour exprimer différents aspects du pardon. L'un d'eux signifie fondamentalement soulever, pardon, dans le loi qui est soulever, ou transporter. Et illustre clairement le fait de péché enlevé et emporté au loin. Et illustre clairement le fait que le péché est enlevé et emporté. Donc, balongoli péché, ça qui est bazo longola ngo musika abiso. Donc, pardon. Dans le Nouveau Testament, le pardon est occasionnellement relié à la croix. Le plus souvent, il est rapporté au Christ lui-même. Pardon, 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 qualité à chrétien, faut que pardon. Est-ce que ngai na yo to senga pardon? To ke dans la Bible na Bible na Genèse. So to ke na Genèse 50-15. La Genèse 50-15 tina 21. Biso no soto yebi histoire oyo. Tozune 15 pour to pusani tozune 15 on a faute de temps. Maintenant que leur père était mort, les frères de Joseph dirent qui c'est peut-être Joseph se mettra-t-il à nous haïr et à nous rendre tout le mal que nous lui avons fait. Alors il lui envoyait messager pour lui dire: avant de mourir, ton père nous a donné cet ordre. Vous demanderez à Joseph, veille, je te prie, pardonnez les crimes de tes frères et leurs péchés, car ils t'ont fait beaucoup de mal. Car ils t'ont fait beaucoup de mal. Oui, je t'ai pris. Pardonnez maintenant la faute de ton serviteur du Dieu de ton père. En recevant ce message, Joseph s'est mis à pleurer. Ses frères virent en personne se jeter à ses pieds en disant: nous sommes tes esclaves. Mais Joseph leur dit: n'ayez aucune crainte. Joseph leur dit: n'ayez aucune crainte. Suis-je à la place de Dieu? Vous avez projeté de me faire du mal, mais parce que vous avez fait, Dieu a projeté de faire du bien en vue d'accomplir ce qui se réalise aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Maintenant, donc, n'ayez aucune crainte. Je pourvoirai à vos besoins ainsi qu'à ceux de vos enfants. Donc, biso à thème na biso ezali les pardons. Toujours le baka sur les pardons, le peuple de Dieu.
Si so totali histoire à Joseph, bande connaît ba sala ki e mabe. Mais bande connaît là bande connaît ba sala ki e mabe. Ba bo sali ki ba kota ki na prison bango, ba mi koti sa ki bango moko na prison. Là ba sala ki devant Joseph. Mais Joseph tant que ndenge ya zalaki, na ki mwana nzambe na ye, na ki motema na ye. Et maintenant ça les cas toujours passe. Et maintenant ça les toujours passe. A ebi ke soki pe bateka Joseph te. Na motema na yazo kalisa bande kona koma ba ko teka na koza esclave. Est-ce que pas zala ki esclave? Nzoka nde bango ba sala ki ye mabe. Nzambe amema ki ye na destinée na ye. Donc ba pesa ki neti tokolo ba pesa ki coup de pouce. Mais ce qu'on ngai na yo problème na biso tozo ya na église locale. Pour na likambo ya pardon. Toza na problème makasi biso ba chrétien ya kosenga pardon. Soki muto sali yo likambo, o yo sali mutu likambo. En tout cas, toza na difficulté ya kosenga pardon. Même ma grand homme, même ba icône, même nos aînés, à la fois même, ba pasteur, ba évangéliste, na biso ba chrétien, tout. Toza na problème makasi ya kosenga pardon. Alors, Bible, les oye bisa biso, surtout na Bible, ba que pardon ezali puissance o ezo libéré. Pardon, c'est une puissance qui libère et qui guérit. Tala bande ko Joseph, la bango, bazalaki basalaki Joseph, oh nous basalaki Joseph. Ba momo ko ba mi kotisa ki na kati ya prison. Tango ba bande ko ya Joseph, basalaki Joseph mabe. Joseph akei. Mais Joseph akei ne bateka ki biso ngana to ebinde elekaki. Mais ba mi kotisa ki na kati ya prison. Et ça ko ngana yo leto sali mutu mabe. Pour ça le pembe ni senga et pardon. Et ça lui l'autre. Pour ça l'air yozo boya ko senga pardon. Ozo komi kanga yo moko. L'air yozo boya ko senga pardon. Ozo komi koti sa na prison. De même que mutu oyo pe ba offensé. O ba sali o likambo. Pour na soki muta sali o likambo. Le musu muta ko sali o pe likambo. Abosani nae. Afandi nae. Yo siko o basali likambo na motema bonzambe na motema ya chrétien motema ya kosala motema bonzambe kaka toloba oko pusa mpe pembeni na ye o yebisi ye o interpeller o bitala na eloko salinga ko bandela ngo sute so bandeli yango en tout cas o yebisi ka bongo lobine ka lobina yeta o moni eloko sali na pardonner yo soko bandeli yango lisusu en tout cas na osilika makasi yango omoni mutu malamo za l'essentiel ou bien ça la mutu sans cœur pour azanga ko répliquer que en tout cas pardonnez-moi limbisanga camarade ma sœur pardonnez-moi limbisanga na ona sali limbisanga na offensé yo limbisanga na sumuki limbisanga na sali o mabe ngamo na comprendre na sali mabe ngana yo ceux qui ont senti on s'est culpabilisé au moni bien que na sali muto likambo pour ça senga et pardon écoutez l'autre biso ba chrétien ba na nzambe ba chrétien soit disant to ke dans l'église toi na difficulté ya makasi ya osenga pardon ceux qui tozo mona lelo oyo ba mitié zo kabwana ba église zo kabwana cause moko pesa pardon ezate car pardon renyate pardon ezana ngote kati na biso bana nzambe alors que balobi pardon eza puissance ezo libéré mutu so sali o mabe pour ça na pembeni na ye yebisa ye yo moko ozala libéré mutu pe yo soko sali mutu mabe pour ça na pembeni yebisa ye senga ye pardon na biso ba chrétien te ngana ko senga pardon ça sali o likama mabe pour aya pa na yo senga o pardon tengana ko senge pardon esopanga wana langage la biso esopanga ok muninga tikali yo sali pasi na motema na eloko yo salaki etikali yo sali pasi na motema na likambo yo lobaki na ye etikali yo sali pasi na motema na ndenge obebisa ki réputation na ye mais siko yo pe oyebi yango mais pour ça nous senge pardon. Oh, il me semble ceux qui ont senti culpabilisé, que au sali muninga et loko moko, alors qui passe. Pour ça ne singa pardon yaya. Pour ça ne singa pardon et écoutez yo rien. Ok, on s'est libéré yo moko. Pardon, il faut régner na kati na biso ba na nzambe. Pardon, il faut la monnaie courante na biso. Par le Bible,
to moni ba lobi ke pardon eza eloko mo ezo ote eloko ba longoli. Ba longoli eloko moko ezalaki place wa ba longoli. Soki yo sali mutu pardon remarque yango mutu saki likambo ou bien mutu salaki likambo le mutu wana oyo sengo pardon te pardonnenga oyebi ke na mutu oyo basalaki na mutu ba offensaki na yo mutu offensaki mutu oyebi ke bino mbale bokoma libéré ati motu fe ezonga kitoko est-ce que ko préserver ki ndeko na yo te kapona osenga pardon et osaki est-ce que vous préservez relation na yo te na sœur na yo na frère na yo kaka pona réellement pardon pardon ça na muke mais tozana problème makasi ya osenga pardon yangwana tozana problème makasi ya l'église de Dieu ya ba église locale ba église toza ko avancer te tozo vanda ka place moko toza limité ozali wana ovandi ozo sambela ebele mais makambu batu basala yo bombango na motema yozo mona kete ndenge za mutu asalinga ate donc na tikika pa nzambe te pusana pa mutu wana yo pe oza na prison yo pe mutu ba offensaki la yozo boya ko limbisa mutu ozo boya ko poussa na liboso ko poussa na pembe na mutu wana ozo peka na kata prison donc à côté si yo na prison na ye et ça le quoi que mutu aye a offensé yo et ça quoi mutu aye a offensé yo na motema nini même si le diable aza animé na esprit mo boy mais ce qu'on là yo fongo la porte et ça le quoi yozo bunda même arme na ye a offensé ale yobo otomboli loko mona kata motema ukangi kanda ale tika le komi ko arranger amuto iloko sala ki zo ronger et au bout malade lelo na kati église ba cœur o amertume azap na amertume eza mutema ya mabe eza cœur o elimbisa raté so ba moni mutaza ba tension ba amertume po azo boya ko limbisa eza mutema mabe amertume ya nibuso ba solo likambo bima yebisa mutu wana soki yo moni ke mutu wana zo poussa na vers yo te na mutema bon nzambe tozo simba bible tozo sambela poussana yebisa ye te en tout cas loko salaki et c'est pas ça ingate pesenga passe c'est ça le cœur de Dieu mutema nzambe yebisa mutuke et loko oyo salinga na sepela ki na ngote po e pesa inga passe yebe mutu wana lo basala sans cœur po yebiso ke ndeko limbisanga na sala ki yo mabe esili busili se abo se di pardon bo se libérer yo bimi na prison na ye pa bimi na prison na yo yo zui mutu te ya sala ki yo mabe yo lingi ko limbisa ye te yo boko limbisa ye yepe mutu wana boyo yo mutu sali mutu likambo lingi pe ko pusa mutu pa mutu wana osenga ye pardon te ezali nango ezali yangwana te ke bible zo senga biso ezali yangwana te bana na nzambe ezali yangwana te a nature ya biso batu tozo sambela pardon l'église na biso local ezate pardon ezate pardon ezate pona kosenga mutu pardon ate eza eloko moko lourd pona bana nzambe alors biso bana nzambe pardon il faut ezala eloko moko monnaie courante na oloba osali mutu mabe pousa na pembeni senga pardon mutu so pasali yo mabe soki yo moni mutu wana zo comprendre te assez sensé na motema bonzambe pousa na pembeni senga ipe pousa na pembeni lobaka na limbisi pesa ye limbisa ye te na limbisi yo bo continuer yo pe mutu oyo yo sali mutu mabe oyo yo vandi kaka ke o offensa ka baninga isa peka mabe partout toujours ni partout everywhere toujours ni partout na église toujours ni partout na communauté toujours ni pardon na surtout l'église au monde donc sœur frère batambela sœur na sœur frère na frère pasteur na sœur donc bana quatre églises baloba na te mal toloba na biso te na nini na eloko moko sœur asala kinga oboye ko pesa ko limbisa ye yo po boye ki ko senga pardon eloko salaki botika liwana na quatre églises bozo sambela na ngai na yo to sambela nani soki mutu osali mutu mabe ou bien batu basali yo mabe pousa na pembe na mutu wana te biso to wana système ke to mutu asali yo mabe ok ate
nzambe oke kosenga te nake kosenga bolimbisi pa nzambe. Non. Eza bongo te sera na frère nanga. Eza bongo te. Pardon. Soki mutu asali yo mabe. Osengi non oni kosenga mutu wana pardon te nake kosenga nzambe pardon. Nzambe limbisanga po nasala ki angel mabe te. Nzambe limbisanga nasala frère nanga mabe te. Non. Pardon basala kango horizontal vertical. Osengi pa nzambe zonga pa ya mutu oyo offensaki. Osengi pardon pa nzambe, ozongi pa mutu wana osengi pardon. Comment yo ko tika mutu oyo se likambo? O na kyo senga nzambe. O ti na ke nzamba limbisanga, nzambe limbisanga yi, nasala ke mabe limbisanga yi. Nzambe yo ibika limbisanga te. Pardon basenga ngo horizontal vertical. Osengi pa nzambe, ça va nzamba limbisio, mais zonga pa ya mutu oyo offensaki. Zonga pa ya mutu oyo salaki mabe. Maman j'ai le mère de mère. Limbisaka. Et ça la monnaie courant à biso. Ya Christiana. Limbisa. Batu basali yo mabe. Ton limbisa. Pour toi accéder. Tout ça on a besoin de percer. Toi on a besoin de accéder. Toi on a besoin de comme un grand. Mais tout ça on a niveau moko ya se. Ya kozanga kosenga pardon. Et pas ya muninga na omutu. Mutu a préféré ki akangi ndako na ya osenga nzambe pardon. Non. Pour mutu oya ko juge pour mutu apembeni na yebi ko sala ke likambo. Quelque soit ko sambela oyo sambela. Ye kaka mutu ye wana za wana pona ko akize yo. Aza toujours wana pona ko akize yo. So ki total bande kwa Joseph awa. Le tata na baba sala ki Joseph mabe. Mais le bakutana na Joseph babanga ki. Mais le tata na banga zala ki ezaki loka tata o tsaba kaba moni ke loka tata zali au sala biso mabete. Mais le kama moni tata kufi bako mona ke espoir esili. Po ozali wana po osenga mutu pardon osako banga ozomona foule ezali asuna sengi pardon et osopanga sona sengi pardon bato ba omona na ko mikitisa na okita te ko banga foule te tala foule mema bato nil pa omoni foule et osali so foti na sima na bango nde ba koma oseka yo kala mutu oyo ozokima mutu oyo yozo boya yango wana ekosalisa ye wana akosali so foti surtout ça totali surtout zongi muke na Bible totala histoire à Bartimée toujours on appelle la histoire à Bartimée Bartimée là Jésus Bartimée banda oganga nana banda ko pekisa ye n'est-ce pas fou banda ko pekisa ye non fou les hommes c'est etika oganga tika makelele biso oganga ba opekisa ye mais l'air Jésus a benga ki Bartimée c'était la foule de conduisait Bartimée banda monati Bartimée, il ne voyait pas. Mais l'air Jésus a bengi Bartimée. Kaka foule wana. Soki Bartimée a yoka foule ondere soni. Soka monaki foule ndema na olobana yoki sona septer. Anga bika pete. Loko angana yo koyoka sona batute. Kaka foule wana nde efongole ki e conduire Bartimée vers Jésus. Kaka foule oyo wana o Bartimée boyeki koyokela. Donc soka yoka ka soni ke batu baze belé ba opekisa na ganga. Ate Bartimée ngatikala na situation na ye la agangi amonika ate agangi balobi na agangi soto odela Jésus pas moni que foule ça ko étouffer mais là alobi que Bartimée ya foule comme te conduisa vers Jésus donc foule ça ça sope derrière donc yo kota la mutute soki yo sali munde ko na mabe taila nzambe pusa na pa nzambe senga pa nzambe kende senga ye pardon kende senga ye pardon kende senga ye pardon loba na yeke limbisanga ma sœur mon frère pardonne-moi ma sœur mon frère na sali yo mabe avant nzambe andima pardon yo kende nanu pa ya muto offensaki ote ndenge sali mabe asalinga problème ezate nzambe kaka te yo pe nzambe kaka te nzambe azana besoin biloko wana te eza trop élémentaire nzambe ana besoin nango te nzambe aza bosila na yo na muto asali yo mabe pour ça mais accorder pardon maman limbisanga papa limbisanga na sali mabe na sali yo mabe soki osali mabe osali mutu mabe yo moko soki motema na yo ezo déranger yo prise de conscience voilà le mot conscience na yo ezo yebisa yo ke osali mutu mabe o mama wana eza nzambe papa wana ya nzambe telema kende kosenga ye pardon telema kende kosenga ye pardon kende senga ye pardon
kende senga ye pardon et au futa yo eloko te. Pardon yo senga ye or que yo muto ye ko senga pardon okomi grand. Nzambe kala amoni motema na onde opusana yo senga muto pardon okomi grand. Nzambe ndenge ka yo opusani pembe na mutu wana oye ko senga ye pardon okomi grand mbala moko. Soki yo mutu pena salaki yo likambo yo pusani pembeni na ye obindeko pardon musu seza na pardon te pono mikitisa te pardon musu seza c'est le fait olobi te situation so na tiki na moni mutu oyo asa offensa nga a comprendre te mais ngai fona pusa na pembeni yo pusa na pembeni c'est accorder pardon yo loba na ye limbisa pe loba ma sœur mon frère limbisa nga limbisanga ipoto zala bien zongisa courant pardon balobi ke soko zo sala mutulika o continue na prison tala bande ko ya Joseph le tata kufi na o basala ki so ba pousa ni liboso Joseph ba fuka mababi to comme esclave na yo ya lobi te boko ko ba esclave na ngate nga na nzambe te est-ce que nga na nzambe po bino boko bo fuka melanga te o moni te que Joseph a grand azala ki toujours grand likolo bande ko na ye. Parce qu'il y a ko limbisa, il y a ko accorder pardon. Ngai na yo. Eza tout ça la même nature. Na batu wana nyo so ba accorder pardon. Surtout ceux qui sont na Bible, surtout ceux qui sont na Bible na biso na lecture ya enfant prodigue. Faute de temps tous wakana nini na Luc 15, 17. Bible zo ebisa biso boy. Luc 15, 17. Alors il s'est mis à réfléchir sur lui-même et dit. Donc, il s'est mis à réfléchir sur lui-même. Ce que sali ma bé, au monde qui n'a offensé moutou, na sali ma bé. Quand ta yomo na katina yomo, t'as l'enfant pour dire, atali boyabi alors, il est mis à réfléchir lui-même et dit. Tous les ouvriers de mon père peuvent manger autant qu'ils veulent, alors que moi je suis ici à mourir de faim. Conscient, au moment où l'enfant prodigue, au moment où il a eu conscience, et lui c'est Dieu. Nzambe a eu conscience penza, wala nature na bisoba na nzambe. So sali li kambu. Ou sali muninga likambu, ou offenser quelqu'un. Kota yomoko na kati na yomoko. Neti enfant prodigue kota ki. Il s'est mis à réfléchir sur lui-même. Et s'est dit, alors sali ya tata na ngai, baliaka oyo nyoso balingi. Ngana to yebi li solo na ye. Ngana to yebi ndenge nini ya bimaki pa ba parent. Ngana to yebi skato uta. Oyeka pa tata moko bo tata na bino bi ote pesa héritage nanga. Ibango kuto yaki biye po tata na biso amona kaka olingo boma po ba tata na biso tango ba mona kaka te mona nga bomanga po fa yebisa na ba ndeko na ye fa yebisa fabi mobima me tata wana kangele ki ka biloko apesi akei nango tala akomi amoni passe yeliye elo ni asalaki azongi na kati na ye moko na kati ya konse c'est Dieu motema bonzambe motema nzamba osenga ngana otozala nango motema ba chrétien motema bato ba bana na nzambe tuzonga kakati na biso moko usali likamu senga muninga pardon usali muto sali likamu accorder pardon yo kene pusana pembeni na ye soki yazo comprendre te alors saute à 18 voilà 17 alors bien je vais me mettre en route j'irai trouver mon père et je lui dirai alors bien la koti yemoko na kati na yemoko alobi te na kota na nzela na zonga kaka tera bufasoni komona passe tala kaka kendenga kendaki wana sesi bana kati pe bamona kendenga abimi na biloko nyonso siko kozonga na yo tala siko bana quartier tala siko famille tala siko bana misala ya tata na bino kaka na kati ndako obine kome banda koseka yo mais atali nyonso tu wana te atie motema bonzambe atali alobi te na sala ki tata na biso mabe ngam na sala ki mabe ate
Akanisa kotiye moko alobi, je vais me mettre en route, j'irai trouver mon père et je lui dirai. Alobi, wana na akete, ka place abado kansa, alobi, na sala ki ma, habite, na okende. Atali sonya ba ya fulte, atali pe bato yo bako kolobate, atali pe bato bako sekaete. Loko angana yo, osali mutu mabe, ozomona ke so senge pardon yo sopa yo, tendeko. Or que yo comme grand. A côte donc l'air a eu conscience, c'est Dieu. A pimi. Alors l'air a kéya. Ah, a comme a dit mon père, je péché contre Dieu et contre toi. Yango comme na lobat. A sali tata la bango likam. Mais alobi papa na sali yo likam. Et abi na péché contre Dieu. Pe na péché na yo. Soko sali mutu likambo. Koloba teke ona kiko senga nzambe pardon. Ah nzambe limbi sanga te. Senga mutu oyo sali likambo pardon. Vertical horizontal. Tala enfant prodigue. Abi nini? Abi jire. Là a komi pa tata na. Et là moni tata ne. Abi papa na sali nzambe mabe. Na sali na sumuki ne pa na miso nzambe. Na sali pe yo mabe. Tata donc abi donc na sali pe yo mabe. Abandi nanu. Na sali nzambe mabe na sali yo. Eza ndenge moko ngana yo. Osali mabe. Ote. Ah. Ok, osengi bolimbisi pa nzambe te. Muto yo salaki mabazo zela yo. Asali asengi pardon pa nzambe. Asengi pardon. Tala confession. Confession sincère. Papa na sali yo mabe. Na sali nzambe mabe. Na sali pe yo mabe. So total sous na 19. Alobi. Je ne mérite plus d'être considéré comme ton fils. T'as la reconnaissance. Habité, on est sur la salle papa nanga, c'est notre héritage nanga. Abi naza considéré comme moi nate, naza considéré comme donc naza considéré comme moi nate. Accepte-moi comme l'un de tes ouvriers. Alors bien, tata, naza en tout cas considéré comme moi nate, mais considéré comme basali na yo. Donc, il dit bien que basele tata nanga balia kitoko, mais talanga ne na souffrir. Mais tala siko eskala wuti, ayena ndako na bango. Et là on y a salaki. Abi tata na sali mabe. Na yebi bien que na ça son pas héritage té, mais zoanga ga loba basali no pas basali no pe ba olia bien. Basali no pe ba olia. Apusa ni pembeni. Ya amba soki osali mutu mabe. Ya Chanceline, senga pardon. Quand c'est la kaya yo sengo pardon te yo pe senga kaya. Et yo comme ça va tout grand. So yo so pousse à la liboso so senga pardon. Alors so batu bazo kaka ko senga ka pardon e kitso. Mais so ki yo pe batu bazo ozo kende ko senga batu pardon. Mutu asali yo mabe. Mais yo sengi pardon pour na cesser les faits. O mata o comme grand. Nzam ao papa. Alobi, je ne mérite plus d'être considéré comme ton fils. Accepte-moi comme tes ouvriers. Alors, quand tu considères que tu es dans ma bête, tu as moutou, tu as reconnaître que ma bête na sali tato yo, na limité que na kozonga. Mais tata kuta moni ba wana nyoso tute, amoni ka mwana na za na vie. Amoni donc atali babilo ko nyoso tute. Oni moutou reconnaissance, reconnaissance atali habité na sala ki tato mabe. Kaka présence akuta ni na tata. Abi papa, j'ai péché contre Dieu et j'ai péché contre toi. Est-ce qu'il y a yebi bien? Et là, on a salé que c'est plus ça il embêté. Mais c'est combien de fois tata ou ezana natiro quoi? Abandi na nzambe asukisi na papa. Et alors quoi ngana yo? Banda na nzambe sukisa na muto osala ki mabe. Senga pardon. Et osa elo te sopote. Et ya jampi, e sopayote. Ya jampi e sopayote. Donc senga soki mutasali yo mabe, ata mutasali yo mabe. Muto azo comprendre te. Pour ça na senga et pardon. Et sopote. Et sopayote, ah ouais comme so grand. So on s'appelle ozo pousse la bateau. Ah te ozala bien. Ah pour na mitié na biso, pour to garder amitié na biso. Ah te limbisa, to limbisa na limbiso yo pe limbisa nga. Ah to limbisa. Pour na ko garder, pour na ko garder qui sert frère na ngana yo. Ah qui le qui na kulutu. Ah ah to limbisa na ah osalenga mabe ah bon na limbisi yo pe limbisa. Mais biso la chrétien to longole loko wana.
biso ba chrétien toza penda na sens à pardon te oyebi lelo oyebi soki tozongi su na bible soki tozomona bapasi oyo o biso tozomona parce que nos arrières ancêtres Adam na Ève baki na sens à pardon te kaka lokwa ngana yo toza lelo baki na sens à pardon te soki bazalaki na sens ya pardon oh mon frère propre mwana maman tolimbisana mpona kogarder relation ya kindeko sœur et frère biologique faut tozala nature ya kosenga na pardon soki likambo mabe eza tolongolaka yango mbala moko evanda ezo esika ebota misisa te totala foule te tosala kwa enfant produit so totali nos ancêtres arrière basete na biso Adam na Ève ezaki bango nde moto azalaki na kati ya jardin d'Éden so totali sikoyo omoni Adam so totali Adam azalaki chef de famille nzambe la asali Adam alaki ye moko asali banyama nyonso apesi Adam pouvoir alobi na ye Adam ndenge ezali wana pesa kombo ya banyama quel privilège nyama nyonso soki tomoni soso Adam tapesi so tomoni libata Adam tapesi so tomoni ekirei Adam nyonso tala pouvoir nzambe apesi biso donc nyonso yo komona nyonso pesa bakombo tala privilège pesa nzambe ye mona bonzambe na ye atali boye habite il faut nasala être semblable wana so baza banyama mais est-ce qu'on a ça la moutou pour lui créer l'homme à notre image habite nasala moutou être semblable na ye Adam ayo créé Ève tala boningwanza a créé Ève c'est bon a créé na jardin d'Éden pour na tout kata na mukuse là pour na temps Ève a yé na jardin d'Éden ndenge baza makambu nyonso nzambe ba soutien nyonso nzambe apesa ki ona Adam comme chef de famille comme seigneur ya Sarah donc apesa ki instruction pa ya Adam alobi na ye biloko nyonso ti instruction mbuma oyo kolia te nyonso apesa ki ona Eva yaki kokuta kaka Eva yaki soumission aye kaka soumission akoti na oyo ezalaki Adam bazui na koti na ye basali Eva yaki kokuta biloko nyonso établi donc mutu oyo ko expliquer Eve omoni makambo oyo boyo ezaki Adam mais sikoyo le basali mabe balembuma le nzamba yaki le nzamba ye nzambe na bonzambe na yebi ayebi eloko ni elekaki aye a sentir aye abengi bango Adam boza wapi to bombo pona ni toza ni nana yebisi bino boza ni boliembuma oyo na pekisaki cœur de l'homme yoka réponse ya Adam soki Adam po Adam bapesaki omoni nzamba bengaki Adam po ayebi ke apesaki instruction na Adam makambo nyonso ezalaki na Adam chef de famille donc azalaki penda élevé aye Adam nzambe limbisa tosali mabe po soki Adam lokwa makambo ezalaki ye Ève abimi na kati Adam alobi ka nzambe tosali mabe nzambe limbisa te cœur de l'homme nzambe alobi bolembuma na yoka accusation biso na place à pardon te pesa explication ça c'est nous les chrétiens pour le baga pardon limbisa nga tokoka ngo te mais to aussi ma Bible Adam olembuma ona pekisaki kasi moso chela inga kasi kai moso chela inga na nini leo nzamba siko comme le nzamba salaki mabelo kwa salaki mwasi nzamba salaki mabelo kwa pesa ga Adam po nzambe la asali Ève surtout que na Genèse faut attendre pour totanga nzambe la asali Ève alobi asali Ève ayena Ève pa Adam nzamba ba ke lote Ève ba ke lote yemo Adam surtout qui a gangi a crié voici cette fois-ci l'os de mes os, la chair de ma chair, on l'appellera femme. Et ça, Adam t'a pensé qui est combo. Et il s'en mettait, il m'a surtout qui a sepeli. Mais là, il s'en baillé ici, que Adam, au lembouma, oh, on a la péki saki. Ay kasi moi so tela au pesa ingat. Eh,
nzambe asalaki mabe nde apesa yo mwasi tala cœur de l'homme pour le bakaka ke pardon a accusé nzambe pe atali Eve mbuma oyo mutu ole mbuma aure ye kutu pe mutu asalaki ka mabe pour le bakaka ke nzambe pardonne-moi nzambe limbisanga nasali mabe po ada aisa nga bambuma ono soto liate me nasali mabe yoka Eve kasi nyoko tela biso na jardin donc nzambe asalaki mabe lokwa tela ba zaki ensemble na banyama nzambe atali sikoyo nzambe na bonzambe na ye akita na niveau ya nyoka abodie kaka atali kaka na kita na niveau ya nyoka po apesi bino pouvoir likolo banyama atali ke fona na créer na sala être semblable na Adam po banyama nyonso bazalaki wana Adam tapesi bango bakombo nzambe mutasali bango Adam apesi bakombo mais sikoyo ekomi ke asali être semblable yo tuko ozongisa su nzambe na niveau ya nyoka nzambe atali kaka boye te bakende kaka atie bango contre mine mais sikoyo na bonzambe na isusu na motema bonzambe tala mutu avandaki azala bien tala motema mutu ate mama na sœur et frère na bolingo nzambe ko te topusa liboso nzambe toyeba kosenga baninga pardon toyeba kosenga nzambe pardon tosenga baninga otosali mabe pardon ata mutu asali biso mabe topusa na pembeni na ye topusa na pembeni po to accorder pe mutu wana pardon tala motema cœur de l'homme asali bilamba na ye moko bafasone bilamba na bango asali bilamba na bango moko oyo asali matiti alati amoni ke na koki yana sala fasi na nzamba amoni ke na koki alati bilamba na ye asali matiti ne pa alati mwasi ne pe basali matiti na bango balati me nzamba atali na bonzambe na mawa na ye atali matiti oyo na nzoto ya mutu oyo ya nzoto na bango esala pa tala batu yozo bengana basali mabe mais tala miséricordieux qu'il est nzamba aza miséricordieux soki nzamba aza ko accorder biso pardon na mabe to sala ye ngana yo to accorder pe baninga pardon to accorder baninga pardon please donc atali kaka na bom tala na bonzambe na ye atali abi oyo na salaki na image na nga ate koko nyuka bote alakisi bango ke vous êtes supérieur azui kaka nyama wana abendi azui pena nyama ko akati aibi kaka matiti o balati oyo orge ya mutu posenga mutu pardon ki godo mona ko koki olati matiti oyo ngosa mikolo bona nzoto na bango nzamba tali oyo kutu ero kauka na moto kaya nzoto matiti wana azongi lisusu miséricorde qu'il est accordé bango lisusu pardon na sens mususu aye orenza bango basenga nzambe pardon basenga nzambe pardon te mais nzambe moka ya accordé bango pardon aye azui nyama pona olakisa bango que vous êtes supérieur aye azui nyama abomi nyama zui elamba nya poso nyama ngana lelo soto koti na magasin eloko basali na poso nyama to somba bango combien nzamba olakisi bango que vous êtes supérieur azui abomi nyama zui poso nyama alatisi bango oh nzambe soka zolatisa ngana yo bolumbu na biso bima libanda te nzamba yebi mabe na biso tayebi kati na biso tayebi kombe tozo sala mabe ngana yo to yebi oto sala nzambe na yebi oto continue toujours ko sala nzambe to yebani mais au moins na mukie biso nde nzamba sali biso toke musika te mama soki yo sali muninga likambo senga pardon accordez pardon elobelo côté nous tozo simba bible na batu ba simba bible soko yoki lingala ezobima na munoko ya sœur en Christ na munoko ya frère en Christ na munoko te mona na michopa mwebaluki c'est vrai ça nzoka batu kako oyo moni wana oyo ozo minimiser kaka bango nde bazo juger kondima na yo kaka bango nde baza ko juger kondima na yo yo ko uvanda osali mutu mabe osali mabe enfant prodigue asalaki mabe mais asala ini apusanaki pa ya mutu ya asalaki mabe apusani pa papa na bango alobi papa nasali yo nzambe mabe amoni kake na ofansaki tata oyo ende nasalaki nzambe pa lingi teke mwana asala muboti na ye eloko nga nasali papa apusana bi nasali nzambe mabe nasali pe yo mabe donc yé moko ko aoloba lobi nazo mérité te nazala mwana combien biso to sala mabe to ngaka to kenda nzamba limbisa biso
Biso to accorda baninga na biso pardon te. To accorda baninga na biso pardon te ponani. Parce que cœur de l'homme. Mais là to lobi tozo simba Bible, là to lobi tozo sambela. Oh mes sœurs et frères, et loko et l'équipe pardon ezate. Pardon ba lobi eza puissance ezo libérer, pe ezo guérir. Ce qui moutou, on va sala kaeka mabe, on va cœur d'amertume, au cœur d'amertume, au rebond de l'homme malade, et ça cœur il y a impardonnabilité, et l'imbisate. So mon mutana ba amertume na motema, neza motema héros et l'imbisate. Et ça motema et l'imbisate. Ah motema, bon na ebite na kolo ba motema mabete. Mais eza motema oyo et l'imbisakate. Pour motema oyo et l'imbisaka. So ba sali o likambo. Otali yo moko mitali. Obia na sala penzambe mabe. Na sala nzambe mabe combien? Ti lelo yo na kontinaka osala nzambe mabe. Na mikade umwa po sala lelo mobo. Yo moko tozo yebate. Me nzamba limbisi yo. Me yo siko po limbisa mutu lokola yo. E muku wako. O limbisa kate. Biso tozo limbisa te. Tozo limbisa te. Eko oh. Tala. Nzambe ko Tanzamba zipa biso ya bibomba bomba te o passer moi imba nani chante moi l'éternel imba bibomba bomba a bomba ya biso a bomba ya yo a bomba ya nga. Mais message on a memeli bino sœur frère, pardon est à la monnaie courante et pas na biso pa peuple de Dieu. Pardon est à la monnaie courante na biso et sika to vandi na kata communauté tout singa pardon pour na korewa pour na oyeb sabino que na église de Dieu il y a pas de pardon. Pardon ezate na biso bandi sala na yo muta balabala likambu lepso na communauté boko beba na bino boko beba na ne boko kama klende ba mubo talika bo masa boya mona kitoko bazongana mais na kata église sœurs et frères to vanda na kata église sans pardon, pardon exact, mutu ça ko senga pardon. Ako accorder mutu pardon moya. Pardon c'est certain, accorder peut pardon te. Donc asalika ke po ba mona eke donc te. Donc nzamba lo mutu mususu mutasali o likambo. Pona o asengo pardon te. Po yo pe o limbisa yo pardonner ye sincère. O salika ke de façon mutu wana mona yo ke o sambelaka voilà wana nature yangana yo batuto simba a Bible so o sali mutase asali likabo na limbisi okaka mais na muteme longwete et ça jo nzam mutu wana monde mutema no teme nzambe ndazo mona au fond de toi au dedans au mona que accorder mutu wana faux pardon yo pe mutu oyo o yisali mutu likambo o yeka ko po amona nga na sambelaka te po amona nga na sambelaka bo limbisa nga kasi pardonne nga kasi limbisa nga kasi ka bongo ka ndeto sa ndenge wa ka lokwa bana ndako pardon eza sincère na kati ya moto bo bana na ndako moni bana na biso so basali likambo so basali biso asali yo likambo yuso mwana lwaga yuso mwana lobi aye pena pembe na yo mama abi mam forgive me. Erate, mama I'm sorry. Oh mama I'm sorry. Eza biso chrétien na biso bandimi. Mais si qui te tient I'm sorry wana so to tiango siko na français. Pour en anglais to solo bango ezole kanango neti wa wandengwa zongi sango siko na français. Oh maman je suis désolé hein. Talaka nezo sene na désolé. Osalinga likambu. Talaka natira ngana yo. Siko muta sali o likambu. Alo bano hein. Désolé hein. Bo beba na te. Yebisanga ndeko nanga bo to beba na te ngana yo. Te soki mutu osali mutu likambo. Bada nzambe mtaomona mutema na yo. Ini chilo kosa. Omoni za batu misusu ya mwana moni toza na kati l'église. Ba prière na biso zo za nango exaucete. Parce que nzambe nda otala kati na biso to otala batu. Ba ko tela na église ba lobi non, ndenge zali awa, na église to yambana. Ale nzoto zo yamba miteme yamba na rate. Tout ça la hypocrisie te. Mais là yo zo mona ke na yambi nzambe nemta omona kati na yo. Sala prière bandi mayot. Nzamba okipete, ovandi zo tangisa ma misu na yo. O nzambe olelaka elobela nzambe rien. Ma misu na bisoko mo lobela nzambe lote.
Et le bébé l'autre. Anne, pendant maman à Samuel. Tala Anne. Zwa Anne, hein. Maman à Samuel. Tala da oumela ina temple. Kolela. Kontak sa mami. Tiba au mona yeke alangwe. Tala niveau. Ya kolelo ya zakina. Aleli na miso, aleli na miyo, aleli ti. Akomi, nzamba sala ina ite. L'air a vandi penza. A prise de conscience. A komi pe ali solo na nzambe. Kitoko. Ah nzambe. Soko pesinga mwana. Ah, nako bonzela yo, nzambe atali naza dans les besoins. Voilà, nzambe a monique ate. Ouane sa adoration, soko adorer nzambe. Habite, soko pesinga ga mwana, bana yebi ki opesaka. Mais soko pesinga mwana mobali. Ah, na utia na temple, a sololi. Alo kwa ngana yo. Oyeli bu mwana yepa na yo. Aolo bane lokote aole la kaka. Oyebi ko papole sumbato tindiki. Aolela kaka, mais nini aolela? What? Aolela. Quoi aolela? Obi ni réaction no mameza ani. Ende mona nzambe. Oyo temi bosa nzambe ozolela, ozotakisa mami, you lost your time for nothing. Ozo pede temps na opone lokote. Yaka yebisa nzambe. Nzambe na sali mabe. Ko finga na finga e camarade wana na sali mabe nzambe limbisanga. Okay, camarade na sala ki o mabe. Kota la fulte. Kota la fulte. Ah, nzambe na sali yo mabe. Na offense yo. Na sali yo mabe. Po nzamba lobike akeye mutu na nature na ye. Na lolenge na ye. Abia kende ka loba nzambe na sali yo mabe. Kende pa ya mutu wana horizontal vertical mama hein. Ah c'est omoni to zaba nzambe biso nyonso. En tout cas loko sali prise de conscience et a interpellé yo. Soko moni loko zo tungisa yo. Omoni loko na kati na yo. Omoni loko zo tungisa yo. Ke osali mutu wana mabe. Ah mes chers frères. Telema senga e pardon e sopa ote. Kotala mupandi te. Na ibiso ka Bartime. Bartime soka tala ki mupandi anga kwa cedete. Bartima soka atala ki mupandi anga bikate. Mais atali full eza ko pekise. Hey tika. Eza ko pekisa e. Atali bo abino yoka bino sonite na miniti oyo na ana posa mutu wana ana liboso. Mutu oyo na ana posa na bika. Akei. Mais là nzamba lobaki jeza lobaki ke Bartime aya place azalaki. Nana poussa qui Bartime na eska Jésus azalaki. N'est-ce pas foule? Au monde que foule et que ça so faute. Autant il foule au bangi. Ah na ko senge pardon te sopanga. Mais otika lo kufina yango. Ma sœur, mon frère, ma sœur. Ngana to simba Bible. Pardon il faut bandana ngana yo na église. Église de Dieu. Tozo need ko accorder batu pardon. Ceux qui t'ont besoin, nzambe pas yo ka pardon na biso na kati église. To accorder batu biso pardon. Bo vanda boye na kati église. Dessert to lo banate pona nini pardon ezate. Allez balobi pe bien que là avant que to ko tia ma bonza na yo, il faut zongo bongisa na frère na ona sœur na yo. Yo te biso kutu to sota magambo wana. To koma na niveau moi level la likolo. Oyaka mbangu na mbongo chwaka utie ozongi potelelo ki mopanzo totala ete libonzano ke wapi osala omona pasi o luka semaine mobimbo sali mbongo na yo o koko lia reveni na yo ozongo otana kitunga poke mai talaka yo ozui mbongo na yo oko tsa ekepam na place kito bongisa no kana muninga oko tse libonzana o accepter le nzamba fulusi yo lisusu a multiplier ngo komi nango ebele kaka juste likola osenga pardon. Oh tozala na nature nzambe alobi a créé biso na image na ye tozala na image nzambe tozala na cœur de Dieu mutu so asali o mabe pusana soki mutu osali mutu mabe pusana senga ye pardon kosenga na nzambe pardon te nzambe alimbisa yo tant que mutu wana ezo sala e passe na motema te yo kende se vertical horizontal kende senga nzambe pardon senga muto pasali yo mabe pardon papa dira to limbisa ya dira to limbisa ya Terence to limbisa so to sali mabe to kende to lobi ke limbisa kende pena pa muninga na yo kotala fulte kotala batute kotala teke au diminuer yo alors yo so pusani o senga mutu pardon oza grand o mati so ko pena yo o pusani so senga batu pardon ah sali mutu likam o pena pardon sincère
o ezo uta pena kata motema na nzamba omona oye pena master limbisanga nasai mabe nasaki yo mabe limbisanga okongi kosenga nzambe pardon te kasi osengi esili na mais so osali mutu mabe kosenga nzambe te osimba te efozonga na pa mutu osala mabe yo mpe mutu basali mabe na place ovandi olelaka te pusa na pembe na mutu accorde pardon nalimbisi yo mbala nsima kobandela te e osalelo te message ngai amemeli biso ngai na yo ezaka toujours pardon toyeba kolimbisa so basali yo mabe tolimbisa tozali na kati église toza bandeko balobi ke famille na libanda ozo trouver famille na église eza famille kutu ya makasi koleka to famille ya makasi ti lelo oyo ba famille biologique ezo dominer l'église toujours na likambo pardon eza te ezo dominer alors que là Jésus oh mengana nani Marie na Joseph abi o ngana tata na tozo ko luka yo sozongi alobi te bandeko na bango yo na hotel alilo odi église wana Jésus alobani te panzana na ngwa ezala na soute que toza pa ensemble liboke po Jésus pena tala ke na hotel motema ngana tie na bango te toza na kati église toyebo senga pardon te pasteur ayebi ko senga muninga ne pasteur pardon te mondimi ayebi ko senga muninga ne mondimi pardon te boza na kati église rando na rando allez after boye bosangani toza na faire prière kolelo wapi nothing nzamba oyo kelo te ma misu na yo na ngai elobela nzambe rien nzamba oloba nde motema na biso tofongola yango tolongola ba amertume cœur ya amertume eza cœur ya impardonnabilité motema elimbisa te abomba makambo na kati na ye yango epese maladi epese motema ndenge osala ye wana so oza likambo so basalo likambo moni mutu wana so pesa pembeni na yo te na motema bonzambe yo pusa na pembeni na ye accorder ye pardon et salelo te e futa kutu please po nzambe soka moni penda ke Angèle moko bo amoni penda ya Terence amoni ya Aimé amoni mama ya ba garçon apusa ni pembeni abi mase pardonne moi na ona sala kiyo akomi grande okomi grand donc nzamba matiso na level mususu ondima te ponga na oyebisa bino na salango na meka experience wana na kenda pena na pusa na salo likambo te limbisanga oyebi ke na ona mona eza secret za na media eza secret so lingi obengi nga na oyebisa ona mona na mona ebele donc na mona na lali donc level monzamba memanga na ndima te sikongo mona komo sutu kanga bi esaka puna ona sali ou bien geste ona sali tala eza lengi oyebi mutu bozo kipaneti soit disant il pas au monde que ya salanga mabe amona ya dire salanga mabe ya dire pas au monde maman j'ai la salanga mabe mais là ka oya moko na moko atira bo pusani limbisanga mama to limbisa papa to limbisa ya to limbisa mbala moko tabo bimi na prison au monde bande kwa Joseph tellement mabe ba sala ki ba pusana ba lobina ba fuka ba bité tozabe to comme esclave na yo ya lobite na nzambe te boko ba esclave tala so osala batu mabe ozo kota na kati ya ba prison yo biso ozo boya kolimbisa mutu wana ozo kota ka na même prison na ye alo ba bundisa ka diable na même arme na ye te aolonga yo zo ka exemple neti Congo tala ka neti mboka na biso Congo to coopérer na Russie ezu minduki na Russie na pa Poutine allez mukolo Russie tumboli Congo allez yo telemi ale bi Congo telemi ote ebulisa Russie na minduki ni bango kuti ba osala munduki te po bunde no ba ko neutraliser ne o batekela bino donc das minike soki diable azo ya ko bundiso ana motema mabe yo pe siko kotisi motema mabe o bundisa yo longa te o buna même arme na yo longa te po eza ye eza arme na ye soki yo lobike o bundisa na même arme na ye oh là là okolala donc ndenge ezali to akode pardon na bato oh c'est nanga ya tete limbisa ya limbisa je t'aime beaucoup I love you too much yawe limbisa ne so basala ki yo mabe ya limbisa nzamba na besoin yo limbisa accorde bango pardon ba yo pe osala mabe ya tete limbisa senga bango pardon et memo grand
Et même on a dit que ça likolo mais comme même on li sous de là. Ya Solange. Oh maman, ya Solange. Oyo nyonso to yebi ka sala o mabe. Kozela ka te o sengo pardon. Soko so zela o sengo pardon. Ozo dinda. Bango ba oyo sengo pardon ba okoma ba grand. Donc yo rapidité sauter premier ba lobi royaume des cieux eza pona ba violent. I love you too much. Na lingi bino mingi. En tout cas na vous pona oyebisa bino ke to senga na pardon. Pardon, eza la monnaie courant ya biso bana na nzambe. Eza la pardon, eza la monnaie courant na biso bato simba Bible. Toki soki mutasali o mabe. Oh ko lingate yupo kota na mabe na ye. Yo talela na musika la ya okita. Pusa na pembeni le ba mama. Eloko sali na limbisi yo. Ah na limbisi yo ko bandela sute. Ah quoi ko dara batu pe pardon ça la moi bien. Tala kaka. Talaka on a auto ça quand minute on a 2 minutes combien to sumuka miséricorde qu'il est tala dana Eve mamba sala inza Adam singa ka pardon mambo sila lingite kasi mo so chela nga nzoka laba sala lake mo sa sepelaki o nzama talibo o Eve yum tele po singa ta pardon nzama ngamu na kinaki osolana ni ho e kasi nyoko chela so na jardin siko ba kitanza me na niva nyoka te bodeka ko ngate nzama yoko ngai na yo to koma na niveau wana te. To sauter premier babi royaume des cieux eza pona ba violent eza pona ba violent to rapidité avant yo c'est la mutu ala linga yo sengo pardon yo bongama a rapidité senga e pardon la lisela eli paté bobi déjà li paté la lisela eli paté yo tikala ceux qui ozo senga pardon o koma grand o zo ko accorder ba tout pardon o koma grand so o sala mabe ozo sala mutu mabe yeba ozo kota na kati ya prison na ye. De quoi Joseph ba komi to comme esclave là yo chance que Joseph pas qui monter à malam ba boni que tata c'est bon tata mais tata suka ki tata kufi tata kola ki na ya kufi ba komi ko yapte kende ko exception Joseph lent to comme banga Joseph façon exception mabe to sala yi kaka boy ba sala na kimiate muto sala ka mabe mana mutu to accorder pardon yo za no libérer po azana kimiate suka sala mabe tala bande ko Joseph batikala ki azo banga pourquoi tata pas ça kufibo est-ce que c'est sur ma bé auto sala qui était ma bé auto sala qui ya esi banga habiter ma bé bo sala nga ezali bo pesa nga coup de pouce po na koma na destinée nanga alléluia nzamba zo lokumu abike biso ne soto ba ko senga pardon to ba ko accorder mutu pardon yo peso sali mutu pardon eza vertical horizontal to yeba na tina osenga pardon nzamba pambola biso peuple de Dieu nzamba pambola biso lisu koleka nzamba pambola biso tozala na l'église locale na biso to yeba kosenga pardon pasteur yeba kosenga mondimi pardon mondimi yeba kosenga pasteur pardon mondimi yeba kosenga mondimi pardon yo to senga pardon renier kati na biso soki nzamba moni motema na biso déjà biso moko to komi na level wana ya kokota likambo na biso au kota lisu likambo na biso au kota likambo ya ngara yo pardon kosenga mutu kozela kate mutu wana eloko asalanga ate nzamba okutana na ete nzamba okutana na ete yo nde kutana na ye accorder pardon ebisa eloko salinga atuke salinga pasi telema kozela to natikele wango nzambe mo adili na bango non pusala pembeni senga e pardon nzamba pambola ya Lisette accorder pardon muta sali yo mabe kotala te yo kutuna yebi kotala te mabe yango ndenge nini mabe ya muta ko sala yo muta mokile ko leka oto sala nzambe tingana e ko leka te mais so muta sala accorder pardon le yo accorder muta na pardon o ko ma grand nzamba pambola biso to mona mbala sima na lobi bye for now oh ya tete to limbisana peuple de Dieu to pardonner en tout cas pardon ça la monnaie courant de la lobby ya Lisette monnaie courant et ça la monnaie courant na biso en tout cas nzamba mona biso là to kota na église de Dieu tout kende tout ça la Bible na ibiti so biso to comment ça biso ba chrétien to ça la sous Bible te to comment ça les neti kwaku neti journal Lima neti to te na yebite pour Bible penza Bible est clair tout à l'heure on a histoire à Bible tout les garçons enfants prodigue alobi na yé mon quoi continue yé mon quoi il s'est réfléchi il est mis à réfléchir si
c'est un nzambe ils ont nzambe pardon eleka ya bokili ba obalinga ko omoni biso bato na kati église faut accorder bato ba libanda pardon là toujours accorder bango pardon tout ça pardon et hypocrisie biso to tena senge pardon pa monaka na sambela mutu musupe mobali na sale likambo obi ke soki na lobi na continuer na kanda mobali na mona kena loko na sambelaka fa monaka na image na sambelaka te tika les autres corriger non ba pardon prématuré na te kota penza na kati na yo moko kota na likambo na ko bomba ko latisa latisa maquillage te bimisa pe likambo na mutema cha na mesa talo mona loko sala inga te la ozolo bana limbisi yo tina kati ya mutema po nzambe mutu amona mutema no soki nzambe alobi a exaucer ako exaucer pardon a otala pena ezala pardon sincère avec les autres nzambe apambola biso ata osala mobali no asala likambo onde kwa sala likambo limbisa biso tozala tokabolaka muna koto na olimbisa parti oyo so asala likambo olimbisa parti oyo olimita kotala te ndenga sali so kutra moni likambo yaka eza cœur amertume cœur impardonnabilité so tolimbisani te toyebi te ozoyela biso lobi lelo tozalaki na mutu boye lobi okokaza te lobi okuna te nazo préparer na okosenge nakokende kosenge pardon soki ekangi yo lelo tozotambola na bavoiture mituka toyebi te oyo eza à ma grande surprise te eloko na moni soki okontinue nzambe azwa lokumu natali na réseaux sociaux namoni basoda na este baoyembela nzambe omoni teke bango bakoya odouble yo moto ondimelaka na bible na mabo tala siko soda azoyemba nakomosenga nakomi kointercede nga abi nzambe koyemba baoyemba ezala au fond du cœur ezala mpena na kati ya mitema na bango soki soda akomi na niveau ayembela nzambe ngai na yo eloni tozosala tovandi kaka wana kojuge bato tovandi kaka wana mutu asali yo likambo mpo yo opusana pa mutu wana obandi kobebisa réputation na ye okomi kokitisa ye okomi koloba mabe na ye alopandi esango mabe ana oyo asona yo lokuta ore na place wana otelema opusana pa moningano okomomema yo moko nde okomosumbuka soki koleka okoti su na kati ya prison na ye omona ye abimi yo tikali na kati ya prison wana ezala bongo te mpo na biso nayebi ke esalama te mpo na biso esalama te mpo na biso bana nzambe soki soda akomi mpenza na koyembela nzambe te soki soda akomi na nani ya koyembela nzambe ebongo nga na yo toumeli na église mama Lidi toyembeli église so soda akomi koyemba mama Lidi nayebi ke yo oyembaka me na miniti oyo soda pa komi oyemba soda oyembela nzambe ezala motema ngai na yo tosangana omoni eloko extrait wana ezala solo so ezala solo tokoma kointercede ke soda na mboka na biso akoma na niveau wana akoma penda na level wana akoma na niveau wana yake azwi nzamba tie na kati amona mutu soka ayeba kutala papa limbisanga na bosana ke eloko na bimaki mwa mbangu nazala mikanda te papa limbisanga ayoka pardon ya mutu wana nzamba pambola biso mama Lidi nzamba pambola yo malgré koti na suka nzamba pambola everyone akotaki nzamba pambola ba ope ba olanda na sima to eloko message eza moko na eko ko passer eza pardon ezala monnaie courant ya ngai na yo batu tozo simba bible monnaie courant na kati ya église de Dieu monnaie courant na kati ya communauté monnaie courant na kati batu kutu église batu ba comme loba slogan comme te zona problème na mutu amela masanga zona problème na noko kamuna mais ko zona problème na sœur na frère en Christ pour éviter talaka taba comment considérer biso bon esimba te toza batu wana te toza nzambe sa poni biso nzela wana eza ya banzube eza pasi mais to accorder ka batu pardon somme ta sakio mabe ata finga kiyo poussa pembeni accorder pardon soki aza est censé a ko poussa pembeni to yo poussana ko senga mutu pardon eza humiliation te mais ezali ozokoma grand nzamba pambola biso na tango oyo nzamba mona moko na moko nzamba tondisa biso suna motema bonzambe nzamba tondisa biso suna pardon sincère to senga pardon eza puissance ezo libérer pardon eza puissance ezo libérer ezo guérir ya solo biso no soto yeba na tina osenga pardon nzamba na posa na biso to poussa na suli bosa nzambe I love you too much bato ba okota sima na ba obasi ba koti na obaza na kati nzamba
pambola bino abondantly nzamba pambola bino message nanga eza lelo eza ka pardon toyeba na olimbisa toyeba na kolimbisa ata na kati église te ata na kati ya ndako ata na famille tolimbisa ya Janine tolimbisa mabe basala yo limbisa ya limbisa limbisa soki muta okoka opusa na pana yo te ya Janine alimbisa yo limbisa ye ya limbisa ye motema bonzambe tosalela nzambe nzamba lingi biso mingi nzamba lingi biso na lingi bino mingi eloko na biso eza moko eza kake toyeba na osenga pardon mutasali yo likambo kotala te likambo asalingi eza makasi kotala te ye mwa azokipe te ngana ke osenge pardon esopanga na oyebisa mai ekosopo te okomande grand nzamba pambola biso tomonani mbala nsima asima siko na bandokota na bandosala live nzamba pambola biso soko ozima moyen opartage pe pa moninga opartage pe moninga yo ka message ya lelo na pokwa eza sur le pardon o pe basalaki mabe na moment là aussi ça ka message ya pa master limbisanga aser limbisanga frère limbisanga to limbisana ekufe na ote sala biselo te écouter biso rien or que to koma ba grand nzamba pambola biso bye for now.